Bonsoir, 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 cher Sergelin. Bakissa, bonsoir. Balobi, bonjour, bonsoir, mal à l'aise. D'accord, pas d'accord, Konjima. Babi, motona, moi, sneya mondele. Mal à l'aise. On a la bingue Fili Kalimba. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir, Chantal, 15e dame. Balobi, merci, beauté. Le sujet n'a pas été exact au soit likambo ya lekina yaya. Tokobeta likambo ya lekina yaya et donc tokobeta le solo ya lekina yaya. Donc nena yebisa bino ba direct na biso za tout inspiré na ba histoire ya bato ba pesa kabiso. Bonsoir Cham Ryan. Donc bonsoir Lindsay de Souza. Bonsoir précieuse Nadège Thomas. Aujourd'hui, on va parler l'histoire de deux sœurs. Bonsoir Dora Baboté et Lengi. Moi, si nous autres beauté Dora Baboté. Donc, ce soir, tu reçois les Kambeba deux sœurs. Histoire Moko, Bapesinga, donc Fona Betango. Te mezali kamba pasi to sekate. Oya histoire to komo beta to lungana makambo muso ba disasa buzo wana sko to komo makambo penza ya ko pesa ka conseil. Yako yeba ni tokoko sala bomoni euro na sa direct bona zana libanda pour moi pepe bien zali to boy euro batu bali bazo pema na bango le bana bakene classe ko sala ba makelele non. Bonsoir Kengo de Weston, bonsoir Laura Jim, fille secret. Donc ya moni na sala direct na libanda bozana poser bien, on dirait pour décharger tout solo là. Ba le bonsoir Léa Makita, la fille qui dérange. Abeta ma belle, pas avec le nom mais la champagne mais na bela kaka. Ma beleza, beleza. Ah, les loups, bah le but, tu rebêtes à l'isolo moko ya. T'as qu'à faire ça peu moi, t'as qu'à y avoir ça pour les. Il faut que bête un peu moins bas forme. Toi dans sexe abîme avant na direct. L'autre aux alliés, tu rebêtes à direct moko donc hein, alangana banda. Auto moko va déranger sur le. Toi la bise tranquille na libanda. Tu peux ça merci na moya ndengo moya ka merci te ba WhatsApp tika na ba WhatsApp na fatigué ba job tika be moni siko direct na ngene bloqué pour na ba WhatsApp kaka na fatigué hein bo tika nga ba WhatsApp na sala direct na pesa conseil na bato obalingi ba yoka conseil to mi kena biso moko. Bonsoir Ritney ma sœur. Donc ah je suis fatigué depuis ce matin la WhatsApp ta. Oh, bonsoir Tania la valeur. Bonsoir. Ah oui, ma sœur. Donc là, je vais vous raconter une histoire de deux sœurs. Histoire, il y a tata. Moi, na yaba bota mi tata moko mama moko. Boyo ka histoire. Histoire où Ezali, yaba sœur, na biso mi balé. Baza bato yangambo. Donc, baza ba kinois, hein. Côté à maman nangai. Donc, sœur wana, ndekwa na pesinga histoire na ye. Ça date déjà de 8 ans. Et histoire, il est quand à 8 ans. Mais ma problème est quand na famille. Donc, pote moko pas possible. Donc, on a repris ce but, l'histoire wana, les longs. Aza ya peka kandenge tozane amina Facebook te ye mais ya zane ka abonné nanga atala ka bloko nanga abi la fine zone histoire obeta na yango peut-être pe ko sunga pe bande ko mususo balingi basala ba erreur wana mais aza abonné mais photo ezate achaka ka na libina mone lungina boyi po eza histoire moko pe ya lisomo pe hein donc aboy ko tia photo abi na photo te ya sala Facebook te mais akota kaza ka abonné na bloko nanga kaka alinganga ka depuis na sala fête nanga 40 ans. Dans la journée Chanel noir et blanc abi alinganga makasi depuis wana a sepela na beta smoking na beta janspile a sexy même galelo mais na yebiete to mona nanante to solilika abonné na Messenger aza abonné nanga to apami na Facebook te. Bonsoir Malcolm Python, bonsoir tout le monde. Maintenant on va commencer notre vidéo. Bonsoir Louis moi ça me dit les petites nanga propres hein. Londres la puissance. Donc na komi mobanda émission na biso na ba émission pe on est dans ça na télé direct na biso bobo sanani ba audio bobo sanani direct boko tanani bobo sanani ba makamba ba WhatsApp kuna boko tanani na kati direct to sur la makamba solo to tika na makamba ya oyo ezole ka ba audio na to bosa na to kota na makamba spender oyo ko sala ke vi na biso bonga. Donc on va parler de cette histoire de deux sœurs, une histoire vraie. Donc histoire peut passer ça nga peut passer pour les ko komelanga comme la peu hein. Donc bonsoir Audrey. Moi aussi je t'aime très beaucoup, je t'aime. Na t'aime ma cabine na linga cabine ya trop. Ngana linga langa batoni surtout. Ngapena linga ko ya trop. Je t'aime. Hein. Ah Léa Makita, moi c'est la femme qui dérange. Je vais lui fille moi ngolo. Avant ça mobile n'a pas le bois. Léa Makita je valide.
allez tous les cas donc voyez babambote ya Mireille la fille la tête 36 o ba benga la tour Eiffel bazo tsaka makam kolo tour Eiffel tout na Paris bazo blenda ngona na ba be vitre pona ba vigie pirate wana ba bato ba peta ba bombe donc ngape monsieur bado bazo tsaka na kacha be vitre donc la tour Eiffel pourquoi la tour Eiffel naza monument moko ya gaillard o visiter ngate o koyoka ngana sango donc na mini nanga la tour Eiffel est blessé de guerre ngayo. Marlene, bonsoir. Bisous à Trobi pour je vous aime tous, mes amis. Bon, à la carte, notre côté. Partagez cette vidéo. Partagez, parce que les histoires, moi, tu as somme. Et les histoires, il y a une angate. Les histoires en moto, histoire vraie. Mais les histoires, il y a les capés na Congo Brazzaville, mais il y a les Congo qui ça. Les histoires sur un apesinga, abina betango, commentaire, te, na bakisate na longolate. Ngana ngina zulu kana ngabe swap pisanga be swap na moni nasala nanga ta ba direct boy oto sala ba direct oto beta ba bankelo ko finga na ngana ngabe buso ba onate oto ko glorifier que tout l'ingis ko to beta ba histoire ko edifier biso to ko pesa so conseil yana bisa ba direct ngako ba beta mana lingala ki Congo monokuto ba français aba c'est que moi français pays to participer kaka c'est pas grave bozo akaje bonsoir Tania donc sœur wana abinanga a kokisi 51 suko. Donc, ça y a mon colon. Ba pelte WhatsApp au job tika na fatigué ba audio ngo e lembi singa ngati mna usala mokila WhatsApp ba tika ba audio buzoban. Donc, ya na zana 51 ans. Ana mobile na ye pe ana ba 54 ans nga ba kana kasu mi satna mobile na c'est pas grave acha na unate ya mon colon mobile na ye. Baza ba kongole ko la biso net yo na ngatanya. Ya wana abota bana misato. Kama misala poto ndingo yebiango yemuka lebiango ndeko nangai ko tambola ko sala moto ko kipa bana bazalaka te akozo ba mama barabu ana ko kipa bana lebi baba yite lebi donc parfois kata musala zaki na CD na ye asala kala mga tongo donc musala ye ya ko pe misala biso ka ba femme de chambre non aide sonnante je pense à domicile donc parfois on a la kuna ko la mkatongo mobile pa salaka et akenda kin et yela yalba ka fa ko tsalek ne na poto tango akei ana baleki mibale ya basi bazaka baka basi na frère papa na ngana bota sumo na moko mobali libanda mais o babota papa mama ko bazaka ba misato basi yendi ya liboso tango akembo kabina mama ne mama ngai na matisa na opesa ka ba kombo donc ngana na matisa l'équipe a aidé na Paris ba misato sala rapé comme pe ya kumina ba 17 ans on ne sait jamais le na tongo pe à cause de mobile na épée à Bali. Mama pa andimi siko ye anyaka batisa leku ya muki ana 15 wana baya ba mama balubite matisa oya mukolo po ye nika komi boye abi mabele to boya troisième na ça wa le na tongo abote biso bana ta biso mbono so retraite le kakate matise na poto après na sima comme ça to bosanga na wana pe matise pe mona suka quand tu as ka makamba ba mama yebisa biso partagez cette vidéo vraiment partagez en belé. Donc, bonsoir, Balou, bonsoir, chaque attaque, aigle blanc, aigle oazakana, 4 miso. Miso mbaena liboso, miso nasima. Oa protéger ka Mireille la fine. Donc, tant que meka Mireille la fine na butu, aigle blanc, la kisu ba miso na. Donc, je te fais de gros bisous, aigle blanc, chaque attaque. Zalakande wana. Donc, maman wana, le yaya, ayoki vacances Cécilie, a celle ba papine to sala biso tout kaka, aina lekne. Lek wana yak na poto, yak na 17 ans. 18 ans, armaki majeur. Mais, leki wana tango yaki na poto mobile na pas que na ramboka ba mobile ba bana donc ya babala paye ya libalo famille ba yebi batutu donc mobile na pas que na kanepi mboka na kisasa bato pe ba yambaka mobile wana pe eza ba leki wana na mboka donc yaya lo baka soki mobile na ngana kete na lo no nga boke mboka bo kipalanga mobile wana leki yi na poto aza leki moko na 18 ans mais ayeba makambe belé donc bo comprendre afonga makwa donc ibika bana mboka donc ata na 16 ans ayebi ko tia déjà ko ça déjà pipe. Donc bo limisanga ponga na ki mangure me malgré na zoba na ngotebo na zape ma ba parce que soko raté ba mapasa ko makape ba petit za toujours na mona wakaka ba genza ba ngana simba bana wana te un jour ba oya kaka inchallah Dieu au contrôle. Donc bana peur de tête ba yaka na ngata na 50 pe na ko bota pe ezala ngope ki la pété bon tout sauter pas je na tout tourner. Donc mobile ndeko ya maswana akena kamboka na kisasa ba kina chantier na bango. Mais moto alambela ka mobile wana eza leki na ye donc net nga Mireille la fina na mboka ko tala ba mama leki na mobile nanga kina mboka sikoyo leki na ya ngai alambela ka mobile na ye donc aza beau frère amen Rosette ma chérie aza leki aza belle sœur ba kipaka mobile ya na bango sikoyo tango ya leba koti sa leki wana
oya muki ya 15 ans ba mama boy ba le faire kota oya 18 ans wana 17 ou 18 ans na ba pesute tema le binga pe ngam bebele pona kanga tuna ebisa ki bino après avec âge on dirait za aimer rezoya ba kamusuna mala bona ma bosana sikoyo mobali pas lebite faut o mama na lobi faut kota leki oya 18 ans donc maman na yam na mobali na ye ba forcer à kotisa leki oya na 18 ans. Et peut-être qu'il n'y a pas de il y a 14 ans pour APC éducation à Kolisaye. À côté si moi na poto nje konaye avant na kana ndako kuna. Ya la mukakana ya kenda kamsala mwana tika la kande to saka ba lek ba tika na ndako alamba na ye. Lek wana kuma kaka elama mso ayebite alata akaba kolon. Lek on pa bine ba forme pe mo botala sko ba petite ba kana ba forme ma soko pe desana pe penza. Donc lek wana mikolo tu soki yaya kile musala yaya lek mutatika la kakipa bana ndeko donc ka bon ba vanda bango na ndako. Eleki soki 6 mois lek wana akumi ko sanza. Siko yaya ayebite pourquoi lek wana retenir ko sekatezal kamba passe histoire on a bête bien histoire penda vrai. Histoire vraie, là, ce que je vous dis là. La dame m'a expliqué, m'a dit, famille et panda. Il faut pas appeler ça nos goubeux, il y a histoire côté zokena. Les gens n'abandonnent sanda. Les gars bimarate. Les gars qu'on ne tika kabana. Aïe bien parité. N'est pas une batopé, belé, belé, te. Bon, on a peine à bondi, on va voir une bondi. Bondi qu'on a payé, abimakanete. Comme une bondi, je ne vais belé, belé, ndinga, ndinga. Avant de se les qui n'a yabé, avant mon bal n'anga yabé n'andako, n'a tio zemio. Parce que mi test n'a pas toi yabé kana zemi. Zemi commis 3 mois. Ah, yo ça fait 1 an ina poto. 1 an kuka sikoyo. Nani yango atio zemi obimakate. Aboy koloba. Sikoyo ya za okaza zemi na uta na mboka. Ya tanga calculer leki ya komo 10 mois na poto. Mais zemi yana 3 mois. Ce qui ya ki ya mboka kasi ça boti déjà. Donc ya kamwe. Ah mais non, ngasi mobana nga yibili kambo ko ça la problème. Mobile tango ye avant ti mobana ya lobi. Car non bal mobile wana bandiko silika abano ganga leki na ye te leki no fa menanda kwa wa ayaki pa aider biso ndenge ni azuzemi il faut abima donc faut passer kana nganda parce que me kumna kivumo la fille doit sortir dehors parce qu'elle est tombée enceinte. Ça c'est le beau-frère qui est en train de dire ça à sa femme, donc le mari de sa grande sœur. Sa grande sœur dit non mais c'est ma petite sœur, elle connaît personne à Paris, on peut pas la mettre dehors, il faut qu'on essaye de voir comment on va faire puisqu'elle vient d'arriver. Ah non, le mari dit non, pas possible, la fille doit sortir de ma maison. Moi, je vais garder les putes dans ma maison. Elle était venue en France pour nous aider, maintenant elle est tombée enceinte. Donc moi, moi, je suis la zone ganga. Il y a un Monica qui a bébé s'appelle Iba na été. Lugin de qu'on a copine, na pena meilleure copine, na binga lingi autre battre nanga leki nanga tchekuna. Tilo azolo mukolo zemite. Ça tombe bien, abota kaka. Toluka moto, ya yango bo boto mote mabala masel saka famille donc ya mako bo boto. Eh, patamote malamba za na chance ten. Ya yango bo boto abino akotika leki kuna pomo aboyi de bala na ye ebeba leki avandi kuna zemi mwana wana balaki batiaka ye kuna parfois ya yaso akotale o abima kana ba camarade ce qui leki abimi yo ana zemi okendaka wapi yo bi parte leka kuma so ya aki kuna yo na tuer pas moninga nanga nazo futa chambre comme so ya banongale abano vimana aya nini na kuma zemi déjà ba binsa na ndako na bino potika ko kiba vina ngate au moins la leki ba langage comme changer pas grande sœur. Grande sœur, oh, mais oh, de Kamoni, non. Yo, zemi. Yo, zemi, n'a pas tué pas mon ninganangai. Pour mon bananga boyi, ah, les banangue koufa. Mais tu es la première au banasuko gang langai. Les cabanoko gang là, so ya le biga I, ya comme na A, B, D, C, alphabet tout mobile ici. Ya le biga, mobile wana, yemo kwa zo basuna leki na ya momas na ye, na moni ke leki na ye, vome kindoki kwa. Na moni ke leki no kuna par contre problème. Ce qui par kufika ka azape ka leki no, leko to sala, luke les chambres. Mobile ya mwasi wana ko lingate ke leki wana zananda ko kuna, comme azuna zemi. Ake ko luke les chambres. Acha petite wana so disons belle sœur na ye, avant da kuna. Petite wana zemi ya 4 mois déjà ils ont mata. Mwasi pe ka subul ndeni wo kan chakno leki na ko bota na ko zo zemi ambal na yo ndeni ko tsaba ide wana donc leki yaya na kan makambo tu wana zo na kaka bobala alimbisi belle sœur na ye akumko ide kenda ka zonga nzabe pale la kate petit wana iko bota tango ya zo bota yaya na pe ayiko bota pe na bosa yoto yaya na pa akpe na zemi donc du coup yaya boti leki aboti 1 mois yaya pe aboti donc motako sasa sumo ninga azate leki pa vana so pana takoma na chambre na leki pe donc makambe mota leki mbala moko mikanda bona na déclarer zemi mobile andako azoloba faut a déclarer zemi a belle sœur na ye boyo kali kambo ya mwasi azomona kaka makambo tout le mobile nazo sala asanka na amour
mobali wana pas déclaré zemi ya mwana mwasi wana ya petite wana. Donc mobali ya mokolo mobali, qu'est-ce qu'on dit? La sœur là, mobali na ye a déclaré sous zemi ya belle sœur na ye. Ngai mwasi nazomona ka mobali na nga osa mpo aider pour toi na mikanda pour mwana wana au moins azwa leki na nga so mukanda ya peka mwana famille. Njoka zoyi bateke non ndokinde bato wana bazoboma ye. Nzamba lela kate mwana botami. Kandi to lobaka balbaka kaka 9 jours hein ezaka ya voleur no 10e jour à propriétaire balbaka lelo kaka le kama kolia de bomba na ndako no sokolite bato koyeba makamususu yoyeba na petit wana camarade ayiko za ba camarade mwana pe amoke na ba crèche petit wana pe na ya pe ba yiko za ba mise en tente pour comme petit ça comme ba Paris a boti pe donc ya ba poussette ayini ba poussette na poto donc azomona ya pe tina soute soko munu mobile pe kuma découchement ala la rasu na ndako te soko l'équipe ya pa bengi leki na yi ayi ndako ina tibi nini kaka oya leki na nga mobile ngala rasu na ndako te donc ya kuma ko za leki lokwa moninga moninga zo ya si mobile ngwa zo la ndako te ya bengi sa puis na kisasa to akiboete ya yo de poyer na poto olata ki intégration mobile zo mone la ya si mobile aza bien te bengi sa ya non en fait azo pesa nga nzambe na nga bateau penda ba pesa ba conseil to na wisa ngino bo ba conseil mususu ma mususu bo zakate le kwa na zolo bana ya na ye abengisa mobile na ye puso mobile ya mosala ba ndo déconner ya zo ba teke no le kwa na zanda akumi ndembanda na ye ayebaka na yete tango petit wana akobeta masure pa baninga nene ebende ya ebekli kambango akobeta masure pa baninga kandenge yaka nani tata mwana naninga yoko mninga obinga na bana mobile intel moninga zo ne yepa bana mobile ya tante na chance pasimba ka ete ya monika moninga lumine bonga sanini yepa bimisi bonga pe mwana azemi mwana za ya bofa na intel copine a truqué l'intel petit on a pe musu pa jupe li kamanga pa kolwa pe pa ya moninga mususu moninga na pe komi e pa mobile e pa ya yaya albite likamboza ya lukuta baninga avant si lekine yo sala attention baninga na yo tali kambo ko lwaboye baninga balingo te na seko na Paris sala attention na poto ntema be ali petit na be o yaya na boy bango petit ake akobunisa kama na be sira bana mboka akoko bundisa baninga opo ko boma biso ngana famille nanga ete nini ele yelinga teli bino ele bala famille yana ngazo pota suta ko pota te yango na bota ke mwano même mwano ba duje zaka accident mais yako pota te ya ba so boti bana mibale tant yo boti ya pa boti lisusu donc parce que mwana wana ba tie kara mulai yango zo la ya ko bota sute bo so ngo boti la ya na yo o la tele ya no te ko na poto ba sata insinuation o zo super mama papa ba tia o ba ta mère porteuse mais yako la na mobale ya na yo to za kunate to kokota pona sima na ko saso ponga ba video nanga o pesinga emission na ya no na ba ne ya yango apesinga so pa na sima aprenga na sasaka parce que ngai o pesi moto histoire na yo mena sima yeba no kaka il faut kana ya wana akena ye likamba pe eleki nango kaka mobali pe alala kana pesi na ndako te donc kuma ka ko swana pe ya pe asala ni pe ayu conseil leki ne abaninga kana parent to ka ba conseil pas mobali pe abengisi libanda mobali comme abengisi libanda pe bon mobali ye wana banda ko critiquer comme si andako azambindo azaboye na biye ko na mobali na libanda mikolo tusa ke ngana yena belle sœur bato bando ba un tel mobano to mona kimi ko na leki na leki nanga chika batambolaka a protéger que beau frère au moins ceux qui likambo ile ayo yebisanga ye ya ko kanisa ke leki ko protéger mobile na nzoka leki azolia ye pe na kati wana pe mobile na ye nzambe alingaka bongo te yaya abeli makasi côté l'hôpital boyo ke histoire na zoba yemta yebisinga na yebiete abengi ngai na messenger to sololi histoire vrai ezape ya vrai tala ndenge nzaba futaka yaya ayiko bela ya tango azobela tango yaya na expliquer na yesu notre marge moko eleki wana tango mobala akei basali passe 9 mois mobala simbaka su mois cité akomane ko vana na petite wana mage mwasi anda ko amona kana mobala na ye batamaka na leki na libanda pour protéger que zaka ba séparation de corps mobala ko zonga mais 7 mois mobala moi yo pe moi so vandi na ndako mobala zonga kata zo biloko akenda mikotu so amone na ngana bataba bazana leki no bakena na leki no yo zo bakele leki no zo bongisa libala po yo zonga depuis 7 mois leki zonga kate yaya pe anjimane makamante pa makaza mwana mama na ngai abila fini mwana mama na ngai ngata on a boti na tikele libele donc même père même mère sa petite sœur yo mota sala pe na be étude makamante petite pa ya na poto tango leki wana ya wana coach de putain na ba 6 mois
mobali azwa kotala mobali mwasi te mobali mwasi asali ba examen surtout asali ba examen ba ko kanga na yaya na to ya diabète on comprend besoin que fi wana akangi na to ya diabète malade ngafuna benga tata bana aya kanga na mission na kuma régime trop vraiment ba bilanga ona chika bino yeki bata diabète ba ka régime pesa ke belebele abenga mobali ayaka mobali na mobali pe bon il faut ça la pe ba examen total peu moi na bino pe suka ba Dieu pe na mato ya sucre total comme papa mais on pas mais tant aux sauté to ça la séparation de corps bana moi na to boti sumi balé ba bingo ko ça la examen par rapport ba jonga na to ya sucre moi na pe na tout ya ba peut-être bana mususu na pe peut-être ya édité la diabète nous ka éditeur hein ngana yo ka bongo mobile asali examen moi c'est pas asali examen moi c'est abimi l'hôpital ba bengi bango mi balé suppose examen yo kalikambo mobali ana maladi botu nanga maladi nini mobali azanango boyebisa nga maladi nini bakangi na mobali bomoni soki nzambe ninga parna kamoto nzambe akoko eparne yo na libala wana libala tika ya kende na ye parce que nzambe pa akoko eparne na makambo ebele mobali abakangi ye na maladi mais mwasi bakangi ye na maladi te eza maladi nini merci Marilyn sida oba benga kadasi bakangi na mobali sida omonde nzambe apini rien mais moi si anda ko aza épargné mais yo aussi sida siko tango mobile moi ça lui pété c'est pas grave wa papa bananga ata bakango maladi jo ce que oui kenge de weso neza sida ce que maladi yo zo la on est libanda et là to comment ça là faut to senga siko divorcer mais to garder bana secret ezali bisu mi balé moto ayebate parce que ce que le ba yebi ko maladi ngata na nango te ba la kanga pena za nango parce que to vanda to vanda ndako moko au fond na marge à 7 mois ba kabala séparation de corps mobali anyataka na ye boyoke hein mobali anyataka na ye oui Londres la puissance c'est le sida mobali anyataka na ye histoire vraie ngana moni longa sœur on a te azo expliquer nga kaka abenga na messenger aza abonné na ngai ayina na peta histoire wana eza histoire vraie ya ye moko ya famille na ye mwana mama na ye opena tikila libele tango mobali apandi magi mobali akoyebika maladi moi c'est ndako ayebi bazali soute e komaka kozaka bana mais mobali wana continue kana leki ya mwasi na ye bazo mona kindoki hein bazo continue kana leki ya mwasi na ye leki ya mwasi wana ayikomi susu debana yaki moko bakoma na debana mobali mwasi na bite yo motabota ko bana ye bakote abengi leki na ndako bavana ntoke petite sœur grande sœur aleki nanga depuis ya na poto boti mwana moko oyo komi ya mibale na ye ba mobali te ngana koza la jaloux na yo te wande ko nangai ba malade comme belebele mais mobile ngona ngo robotsa kayo ou après petit ngo akina chambre après ko pese ndako ba mebla ndenge ba mebla ndako mwana mwaswana petit wana na ndako yana pareil Zoya mwana ba leko bazaka complexé pa ba yaya po yazo va na pavillon ye pa lingi ba sombele pavillon po yaza na kuira pe na ndako ye pa lingi ya papa me ba sombele no petit on a exigé mobile ya na ye a équiper ndako ndenga équipe te wana kindoki na bangi ba famille wa sanga ba mi balio yo o la na ya o la na leki te pardon wana Dieu d'Abraham incense tango ye ça coupe peut-être chez toi est-ce que ça coupe vous m'entendez ou pas? Ça coupe ou ça? Vous m'entendez? Si vous m'entendez, faites-moi un peu le... Bah oui, on est baquer, ce que j'aime, monsieur Banini. Ça coupe, ça... Est-ce que vous m'entendez? Vous m'entendez? Ah, ça bègue apparemment. Personne ne me répond alors. Est-ce que vous êtes là? Vous m'entendez? Ça coupe, ça coupe? Non, ça coupe alors. C'est bon, merci. Donc, tango, merci beaucoup. Ah voilà kenge weson ba complexé penda complexé donc les kwana zalaka complexé yana ye mais t'inquiète pas complexé wana yana ba na complexe et même akamusika les cas le but est ngana minute yo pourquoi je poser ba question ngoyi ba tata bananga mais tata bananga nani bana nona yanga yo ba niko tonga nga pato zo benga mama tina mboka merci Christian de Monaco leki nanga moko propre bana yo zo po ya ko mako funda leki na mboka mwana no yaje na poto mama azu mobile bolo bana laksa mobile wana ona bale mi bale ndinga biso yeto zalaka tozo funda poto ngibo la mabaleki po baleki fa loba siko tango leki wana
azolo bana mama na petit azona yana ye ta ya vandisi boy nini ya ko benga mami ko lotu olongola ka vinanga yo so mobala kimayo ngana za kuna te nini pourquoi ngo yeba mobala botinga bana ngai abona boy yali bana nga tala al chasi ya leki nanga ngana memi na poto na fucho be étude na solo no surtout pona le bika na ba mama boye bisa so mobala botsa ko bana po mobali wana a cause appelle noko ya bana ngai ba yeba na yo pomo. Ah, merci beaucoup. Yo vraiment olingi o banako finganga. Leka telema ko apikle. Leka bi Mireille ndeko nanga. Yo ndo za mukinga pena za mukibongo. Leki nanga za talambinga. Leka telemla ya zo tala leki subwe. Mo papa paneza George. Non. Siko ya ninga boke lango ya monaka George. Ye pomba ne peko George. Ya tunsu George. George ka wo yebisi nini? George ka wo yebisi. To sa mo ke ngene bana zo alingaza poussette ya benda ine lamba. Obinini quel George mais George kayoti oya yo kakati mais bongala ba busambe te soute les kabanda ko zoba moko na yaya lui la fine na sala 1 heure du temps réponse ezalakate tension na zape mota tension na beta kabwe kay mama yo nanga ndenga makusumbale beta tension mama ponga so kwelinga pe tension parce que abi la fine tension kanganga na sala kabwe. La fille elle a insulté sa grande sœur. La fille a dit du n'importe quoi sur sa sœur pour dire que oui, c'est le même Georges, le père de tes enfants. C'est maintenant mes enfants. Ah oui, S.D. Grâce. Tikana Sakola Bango S.D. Grâce. Papi le meilleur Didi à Paris. Leki wana mama courage à leki wana. Nako sasa yo appelle leki wana zela. Na si sa vidéo. Ya wana abela a bana boy 1 heure du temps tension gake salaye. Abi la fin tension et matanga. Leki angazo bandi blanga na monoko. Ngape na lobate, li sumonga na sala na yebate. Na yebate na lui maman motasali donc maman yaki complet maman. Parfois maman ba toté peut-être maman yeba ki na yepete. Abenga maman la leki wana lo aklaka porta kenda. Ya monite. Tango pe leki ake ya lo bine lo côté. Mais leki atika, leki akoma adversaire ya na ye. Ko baka la keba bimbakela. Ko bebi sa yana ba ninga na ye donc so ka moninga na ko za bien na moninga na ya ko lo ba yana ngako linga bino te yana ngako tonga bino donc ozo ka ndoki donc ngoma na pa fo ndoki ko eza na kata famille no moko ya bolo ka moto ko lia za na samba ko na moko donc ya ile ki wana nde ye mota ko apandi ba relation ya yana na Paris donc o lebela ko sala yana mabe tout ça parce que ba sanyi si kata moko pour goûter bombo ya yaya donc a moni ki ba komi ndenge moko. Abomination. Abomination plus malédiction. Et le bam bata c'est la bata théâtre malédiction indéfinitive. Dans ce péché en tant que tout la tout refait dans lui, na péché malédiction indéfinitive. Ezalakate. Na sepi na lokote, il soit repinga kanda. Tango ya azolo babongo apandi su ya bite et le kitro. Ya mokola na bengi ba mama ngai na minito yo. Oye koya. Nga na suna kata famille na binote nga na tika na bana nga eme nzambe mete parne nga yango basama ne pe na l'assemblée nzambe pe lekai nga na bosambe mais na kokufa na likambo motote abenga ba mama wana kaka bi mire ndingo mula ka ba WhatsApp afuna WhatsApp na abenga ba mama bavanda abenga leki wana sidia ya kaka papa bonsa makam nga na ite pena oya ambala suka obenga nga nini su o mbala suka na tili ko leki ya bite leki nga ya lui la fini nga na zonga leki sikoyo na vandi saye azwa ba dekomo ya mobile na ye wana ba pesa ka bango wana abimisa liboso yo moninga nana diabete elia ka sécurité yo zo panda sango ke no ngana zana sida poleka ko lana yake ya zana sida ya mobile aboya ke parce que na ko tromper mobile yango ya leki mtema mabe donc fi wana ba paraba ko kasa zana sida poleka panda ke sango ya mobile aboya ke na ko tromper mobile zana maladie te donc mobile wana a manipuler sous petite wana. Vraiment Achille Aza vraiment maudite la petite là. Tant y a wana abimisi ba papier nini diabète nini ya bité mais là y a pas zope papier passé na de tout ça kana WhatsApp ba vidéo wana mama bazomona awa ba komenini positif nini négatif papa bala nanga aza ya kobela donc moi na yo oyo aza na cadeau oyo kaka cadeau empoisonné aza pe malade petite on non Lukuta, a fabriqué un dossier. Dès qu'il y a mais je ne sais pas sala examen, so nga na fabriqué. Tango le ki mo sona loba na yana yi. Garçon na kima Belgique.
habiti la fin tata bananga mona na kasute bakuma ko bana kuma ko vana na Belgique ba mona kina ba Belgique par-ci par-là leki na ye atika na Paris na maladi ayaka même usenga su yaya bolimbisi akutuninga la fin bolimbu sona nandima yango una boya ngala binenga na zanzambe tu yo sambela kama so olimbise limbise mengai avo limbise sala kiba pa ko zo serenge achuba bana no basida Paul ko asel makamba bonga za capable ko tio poison kufa abanga batutu la fimba bana ka bongo mena kuma ko yoka leki mawa leki nanga azana maladi nzambe ta paneke ngai yango nga nazoloba bisangisa sangisa leki wana to suki wapi leki wana to suki wapi tango yo kanisa ko yako zwa libala yaya yo kanisa ke ba kosombolo ba be vitré ba kosombolo ba mini cooper ba kosombolo ba Porsche po ya tambula kana ngoto yo ba somba mais leki nanga sala ya yo mobala leki za leki ya za yaya sala ya yo luka mobali ya yo moko pourquoi que mobali ya yaya yo loko mona ka kono za mona siko ndenza mapinyo yo tango ba ko tshemba na bino mbale wana ba ko yoka plaisir yaya ko mona bino te mais nzambe ko mona yo ozwi sida. C'est vrai que sida, c'est des plus maladies graves. Bazo bana poto bazo bang la ngonzute ba qui c'est ça. Mais maman, pour me la qui matin midi soir. Et ça passe. Même moto azo belle attention, azana qui sa vie. Moto azo belle diabète na qui sa vie maman sida. Guérison peut exater. Au monde nzamba punir yo. Suko tika na bana mi balé. O tika na bana mi balé. Mo bala kimi nana ngo suko zo ko zo ka ba le pa na namta ki para bana entre yayo yo finga kawana. Mais ya za sang. Yaya bo pesa ka maladi ya pasi ya mutema mena musuni boy aza bien yanga na bina yaya wana nga na ko chika na nga ko limbi sote wana nazo bana bino nga na ko limbi sote ponga la bakana la fine yiba no nga nyuso te mo yiba nga likata te ponga no to ko vukisa ka jamais likata po sutu yo leki nga tango sena ko pesa malédiction indéfinitive tina vino ko chika ka jamais ko bala ko yoka ka bisengo te po butu mwe na ko longola ka bilamba na popola ko makolo. Pour histoire autrement ça expliquer nga na zo sentir douleur na katina ye siko yo comme na malade bana wana comme ko bana yaya limbi sakayo mo yo koko zo même tonga mabe ko tia yana yo yaya même na poto yaya futur étude yaya salinyo surtout yo remercie mo bala yaya lo papa même nga mo bimisi papa lo poto bozo minene va te faire foutre bo lo ba biso va te faire foutre wana o mondenge foutre yote foutre bo va te faire foutre au monde nge foutre yote bozo mo noko pla loko ba kristano mo nako français pe lege belé so na bado so na kristano mo nako fana kata téléphone bo au monde siko ba français ngo nge salaka yo wuti mboka oza blédard oyi na poto comme la je suis intégré boko moto abota abota miawa akoza l'intégrer ndenge nini bo tika bilanda na bana poto moto aza 20 ans na poto alibita aza intégré yo yi 10 ans 8 ans je suis intégré yaya faut être intégré hein? Il manque d'intégration. Tu manges encore les chikwang en France. Tout finao. Vous évitez chikwang et zabili ambokananga. Vous évitez que chikwang et zabili ambokananga. Mais il faut intégrer. Tu manges que les semoules. Et vous évitez semoules et ambokananga. Maman, bonne intégration. Buzoba boyoko. Buzozo intégration. Prendinga buzoba ya pété. Ba frites ndemo tezo kosa. Bo liaka frites nambokate. C'est normal. Na mboka na mine boyeba ka toilette boyeba ka lumière te tant ko mona toilette tango nena kui obendi chasse autour et bien tout fait que yango ne mutezo tam sabine ba mutu mubala yaye komi ya yo mubala leke komi ya yo sangisa sida ye wana wobo gomoni siko yaya za sain et sauf yaya za kimia la fille na koma ko samba na ngai na pesa tu na nzambe na genre mobali tenga suna bino yaya na 50 ans na ngoluka mobali poza vieille mama. Même dans 70 ans, on pas ma plaisir wana ko kungo vanda moto comme lesbienne. Luka no mobile musuyo to sala masumu. Luka no mobile mususu obala. Okane obosa na biloko buzoba wana yena nzambe sa pinir. Yango la kano sto sala ka to futa ka ngwa. Tout se paye ici-bas. Yo zo ko sala moto mabe. O moni ndenga nzambe a pinir yo. O moni ndambe. Tala mvutu ya nzambe ka yashira malako. Mvutu ya nzambe to ko yiriki misamni rakwa tutako ya futire. Ko kanisa te ko tanga na ko kufa après ba ko juger nga non ba ko juger kaka awa avo kufa kanga miso fo ba juger yo pa nyoso tozo sala fe futama yo zo ak mobala yaya kanisa kino mobala yaya ndeka kipe ko ndako atia ko ba vertete parce que biso batangamba ba na yebi abalingi ba vertete na ndako ba kipe ba vertete yo kanisa vertete on a vertete plus vertete égale à sida bewe luka ya yo kamoni mobala la fine ka miso baka Oya kufa no pamba.
peut-être tu as ramené un ndoko to bimaka butu tant mo bana ka lalo yo po koti na secte na biso tika bo tika mibali ya bato surtout baleki o balingo zo bibala ba yaya ba yo balingo zo bibala baleki bo tika luka ya yo eza son na famille eza inceste siko binimba te bo vana bozo tala na peli susu bo moni peli ngo tarisipe bo le peke non bo tipe ba kama bo ba mbanda ya ona ya wana tika ye parce que motabongo a capable a zo sous poison a tuba mena bana to mona ke so amako bese non moninga tuba bana mbadane sereng no mais mboka mokilo tozo tamla tozo yeba su koto tozo kenete mama na mwana bazo sala ba yara ba yaba bazo sona balek na balek bazo sona mokilo tozo ba su koto tozo kenete un requin le mannequin le cœur de Lydia de Souza makambo oui tout se paye ici ba nyoso tout tozo futangwa wa yangana ba mno ngana juja kananga motote na saka nanga motote mais yuma azate ezate parce que ce comme motaza silence obenge yuma moto soka za faible boy ko loba zo mona zo tala musika na zo mona pona loba na moto yo na kokoma na niveau na ye pona zongisa na moto na kokoma ndenge moko donc tonga na zo zwa tonga na zongisela yo parole na finga yo eza tonga mirela fina zo beta mutu na kota chiriki ndeni na zo beta mutu lobi na uzakeli vona ke Chine pona passer ton na va na rona sala ko ba jona yo kakayo parce que na sala ba direct nanga pona sala joie de vivre nanga na sala direct nanga pona pesa conseil ongo peut-être lobi na tongo olinga ko sala erreur keba potanga na zo éduquer bino pe zo éduquer pe minga moko pe ponga pe na famille et koko kwela penga enga pe na ete na sa attention sona na legi na ndako ala ti kolon na papa bongisa kolon mobala ya bala trake kolon te yo zo vendre pa yaya bozu bilambe kanga mana nzoto kolon ba peut-être bino ba petit tango bazana masoko e bimaka na ndwindo loko ba tshaka bino tonga wana mo ndako ya yaya mobali ya yaya ozu kolon o lati o fioto mokisi di bumu o tiboye je suis intégré non nga mire la fin intégration ici makate nako kamata luputa nako latso na kingo nako papolo pipi na masoko pe que intégration ko sala en Afrique so na meko na poto tenga za intégrité mobala yaya ba nako latele ba bloka mkuse mobala yaya ba nako denda mobala yaya ka intégration to simba na ba mbala sala ka mwana nga na boti yo balinga mwana ngo pesa ke ba busy mwana ngeko maka ba câlin to embrassa maka mindele te parce que mindele lelo ba ko lala mona mbwa biso tuza mindele to tuza ba mindo yango pe to komola na ba mbwa ba lino lala mbola na mbwa parce que mondele azana coutume na ye biso ba Afrique to na ba coutume na biso bilo ko biso to benga na mboka tamboka on ko rankwata mindele ba liaka ngwa yo liaka ngo ba juitre wazo lia wa ezo tamla na munoko na mboka no liaka ngo ngala mona moto habite to za intégrer même ngasi be 22 juitre so pesa na ko liate puso na funguna tika na munoko pour une intégration comme forcé est-ce que ngasi na intégral ya pondu ali to bambo ya ko liango ako liate moto na makambo na ye to lingani meto za ba esclavité ya moto oui ya linginga fa sport coutume nanga ngapena supporter ye souhaiter les balles exactes donc yo ba memi na poto na yaya ozu intégration o lati na ndako yaya ozu ba kono o lati na ndako yaya ozu ba mini court o lati na ndako yaya apa lo ba moi je suis intégré châtelain de moto ko sakabino tu vois que châtelain wane boke sigu wap bana ba lila pe cinéma on va aller au cinéma pour manger les popcorn wana bango tala mon andira ba basket na Nike pakata ba yepo ko makia afari pa pete ki pa fari ba ona fa arrêter bo tika biloko wana siko moninga jusida et ya te pas ba yaya même entre vous les copines même entre vous les copines arrêtez ça mobala moninga ko joatoko parce que tala ngai bisa kimino tout ce qui brille au monde et je brille et ya l'orte sona tibwe chinois peut faire pe ko lunga ngo pe ba love donc méfiez-vous de tout ce qui brille sona tibwe alors le fond de thé méfiez-vous de tout ce qui brille yo moni moninga na mobana e bazo sa ba love na nganda ah chérie tu veux que je te paye quoi chérie je te paye le parfum le litre olympica yo habité mobala za bien fona kende keba azo salango pana yo umana ndako na sumla ke le litre olympica te mobala ngo sumla le panka na miso na bino boke ba mibala bazaka so amoni ba bo misambongo be na bar boke ba mibala bazaka oh chérie moi ma femme on est comme ça vanda na yo ndako zéro ndako tendresse zakate so amoni batako mo simbana so amoni batako mi biz ndako ko soine zalaka ba teka na kama Congo donc méfiez-vous de tout ce qui brille oui faut être vrai dans la vie ngai na zana nga vrai ngana ko bateko parce ngana zana mundele ngaso ke simbite le na lena se yale na likolo simbite ba mbata peto papo di pe c'est pas parce que za mundele exactement pour lui que parce que na ndako ezala na ngote o ba se mundele vanda na yo yana mundele pe tendresse pas plat ya mundele mususu ko tali pe lungu kukutu maboko même kongola leki na tendresse
o fana bana mundele po mundele za tondre o mundele za nambogo ya minde mususu penda mpiakere eresa aliaka eresa muyinda lekie donc balobana bino teke nyonso tu po yaya zu mundele po fozwa mundele attention yaya joka mundele no andaki dona yenza machine fa bana mundele eza peut-être dona yote yo moni moninga ngana laka kapena ko za lako bepena mindele fana zo na vina nga mindele mama metono ele kaka wako bima fosiko yo kasi waki na siko séparé mais mire azalaka te mire azwa ka pe akanga ka vandaka yo ko za exemple la fin yeba moninga na za complexé keba donc histoire na biso zaki pona bongo to keba na baninga o to kota na banda ko na biso na ba l'équipe ya conseil na pesi no pe na pesi na biso moko eza histoire yanga te eza pete na zolo ba pe na bino ngaba histoire nga na sala ka te pona moto eza te parce que ceux qui le to zanonga bien au moni comme na lobby comme ba radio trottoir nga ko grammatiser ke mais mire so le bec on dirait le bec na yo attention nga so to zano bien na ko finga ote to zano bien na ko pourquoi faut jamais avoir les arrière-pensées ba arrière-pensées ce que yo moto sala ka bongo eza te pona yebike na Christian de Monaco aza yemoko na ndako et que na lobby mwana mwaswana aza na bana ebele aza yemoko Christian de Monaco ba te ya lobinga non eza histoire ba pesinga faut na betela on ndenge wana. Donc arrêtez les gens qui viennent me dire que non, on dirait on a dit à soi, on dirait on a dit non. Et zande histoire funa lambango na pesa conseil na le belabongo. Na le but que non parce que yo wa amina nga na Facebook o sala pe lokwa no bima pe na mobala yana yo que na zolo ba yo na yebi vina ote. Nga na lobby histoire ba pesinga il faut na le belango bongo. Nul n'est parfait nga pe moi si j'ai mes défauts donc na juge kana nga motote. Ba bana ki lobby na lobaki na kana histoire te. De ba pesinga so ba pesinga histoire ba mama mais na zo bango bete histoire ba mama wana. Pa histoire ba mama nga kutusha kangote. Malana histoire moka vrai makaso na beti ba mama eko panzana. Na na famille na boy na ngo beta ba histoire ba mama wana. Mais histoire moka ya pasi. Vous comprenez? Donc bokeba. Donc ba vidéo nanga ba dire nanga eza histoire bato na inventa kate ya tenga ko tala théâtre na ko beta bino ya histoire ba betinga nga na yiko loba. Nga na lobi. So na mlika ba copinage ezate ko na zo tiola moto. Ngana boy problème ngana zana ngamba la joie de vivre bo baby ça la joie de vivre nanga ite pour na linga na seka kananga na sala ba délire to seka na biso to salaka boyoki na linga bino ya trop butu malamu nzamba zana bino azala pinanga to zo ngabisa ba WhatsApp to continue ko ba audio na biso zo tambola eloka ko sala ezati na poto ko mika bongo ba audio pe ezati so ba tindelo audio ko bomba te tindela penga na yoka WhatsApp ezalaka ba tindi yo otini moninga otini suko so moninga linga tindela ka ete bloqué ngawa ko sana nga reproche la fin audio jinga ta kuntambika na bloqué na ngayo parce que comment j'envoie je sais pas à qui j'envoie parce que moi comme envoie le truc peut-être la personne n'a pas voulu me l'envoyer maintenant biloka WhatsApp yaka tindangana tinda yo to tindana to tindana tindangana tinda yo to tindana mais ce que yo ba tindeli yo moi je vais pas les audios là maman longwa na WhatsApp nanga bloqué nga ko zwanga mutute parce que moto atinga besinga na za Sainte Vierge Marie pona boma makamambuto ngasi batingelo nga pena partager. Pour ceux qui payent nga batum solo ko nga mebe abandonner partage akabe ko nga na sambela ka lukuta ye wana champion so ka jelo ka bire à la fin tabo zo ka ba jelo à la fin tango longue vi manga wana bo partager ka. Moi j'ai vu des gens qui me disaient Mireille moi des trucs j'ai vu ça j'ai même gardé ça j'ai même pas partagé mon œil ba partager nga biloko ba partager ba tout zakala bien ba partager naïba moi ndango naïbi yango bien. Et le aigle de chaque attaque Mireille la fine confiance sur yomoko na minito yo nga o tinderinge loko ekola na ndako meso bardonte na ko tinda ngo na 450 ami na WhatsApp tous les 450 ba kozo oui na zoti na même blog même moi na pas besoin mais moi na yo ka le potote qu'il a arrêté et maman c'est quoi m'envoyer me dit ma fille c'est automatique amen na linga bino ya trop tozala kaka wana ba lubi chaque attaque lubi moke kasi ba betate moke kasi bokonote moko pe nazo vimba pe alinga bino na linga bino ya trop mbote belé na bino surtout boza ba vrai chéri boza ba vrai dio na le la bino ba dio to kitoko na ngona kata Facebook baza ba vrai dio ba momi wa tout na zango kitoko baza ba vrai momi ba leko ba benga ngaya baza ba vrai petite ba leki ba yayo ngana benga ba ya baza ba vrai ba grande ba vrai ba ya na linga bino ya trop ba na benga ka ba mon cœur bino baza ba mon cœur na linga bino ya trop na saka différence na motote. Donc ngana zana bino elongo to kene mais ngana siste nga direct na mela ma beleuse nga iso na beta karashika ngana kotranga na ndako na lala tozonga na WhatsApp makambezo leka na WhatsApp ezala système ya gundu 4 audio 5 audio biloko ngo yoka ke yidi susu yo tala ya bien mais tout ça la prière WhatsApp faut ekangama
to ça la prière moto ko ça audio mabe WhatsApp kangami to ça la prière bato ba ça la direct pour na finga bato e kangama et bloquer ça la kasu direct te vous comprenez hein? Et on est ensemble à suivre partager il y a histoire vous moya qui ya mawa mais vous partager tout tika babizali wana bazwa mi bala bayaya bazwa mi bala baleki bazwa mi bala baninga tout partager couple peut-être ça malade ça nini oye ba to mon leki wana ko suka mabe Azu malade. Pour partager. Il va souka tozol, le 5, le 6, Fondation Michel Mbungu, yana katia Panam. Et ça la réunion, rassemblement général à Mounene. Bah, autre va côté l'association Michel Mbungu. Bah, le but le 5, le 6, na katia Paris. Yemoko Michel Mbungu à Kozala. Donc, le but surtout, tous à la bonne réunion, wana. Donc, il y a rassemblement Mounene. Il y a Michel Mbungu, le PDG à Fondation Mounene, les autres big, ces autres salamakam bébé. Donc, le 5, le 6 mai, tous ensemble. Et bah, le but, le 26 mai, na katia na palais de Congrès, tous autres boss anate. Bah, le bobangate, bah, biais autres tekamaka. Conseil les autres bêta, le 26 mai. Na kati, il y a palais de Congrès. Bah, le but, ba petit bazo sakana boulot tozo beta do balubi e beta makakaka roga c'est akobini sa pare mobimba do balubi topé ça le coup mboka 242 à suivre na ngabina trop bye ciao sans oublier chaque attaque aigle blo yonde 4 miso mbale na sima miso msuna liboso protecteur nanga munene ciao.